Bonjour à tout le monde, les angam tonabino Gilmas. En tout cas, je m'excuse na moi quelques jours na zwa ki time off na ma vidéo. Nzote zala ki bien télélo na ki nzote malamu. En tout cas, na zongi avec ba analyse et kafu kafu toujours. Na landi ba vidéo ba tebele po na zala ki moi musika quoi. Na zala na landi ba émission ya ba frère ebele na ba réseaux sociaux. En tout cas, na moni ki eza na bato ebele bazo comprendre ba moya mike mike te. Toza na confusion ya mo divorce na séparation. Na koki ko confirmer sikoyo après ba analyse ya bato nyonso ya bato ebele na ko confirmer pena 100% tolo bakaka a 80% ke Nicki Minaj Barcelone na fali ipupa nano ba divorcate baza séparé parce que naza ko pesa bino ba makamboyo na dédié nano vidéo oyo na Marie Switzerland Hot Gam. En tout cas, bonjour sika oza ba préveza livré à famille oyo bani bozé ko lakisa na ba réseaux sociaux soki eza vraiment livré original ezata nesika moko te ba komi baza ma divorcé parce que livret de famille za la kana babilo kwa na yonso mutu aza marié et la kisaka marié soki divorcé divorcé soki pe aza mutu akufe la eko la kisa makambo na yonso me na livret oyo Nicki Minaj la kisa etika la jamais ko la kisa makambo na eloko na kotuna bino ba oyo bozo ya kolobela fali na makasi penza bozo ko forcer batu bandi ma makambo ya fali. Beske bino bolalaka na fali ndako moko nani mutu akontrolaka penza makambo ya fali na ba mida oyo ba demer mutu ata moko te makambo boza komema na réseaux sociaux ce ne sont que des mensonges parce que boza na preuve ata moko te preuve ata moko te ezali makambo oyo Nicki Minaj lakisa deja na ba réseaux sociaux. La kisa ba preuve quand même tangible et la kisi ke bazana nous assemble. Soki bazala ki divorce, Nicki Minaj kuka ki jamais ko zwa ba risque oyo azui, ko loba lo mama kambo nyo seza ko leka pona fali pou palinga ki azwa ba risque wana te paske e ko ki ko tournele ye mabe. Alors aza mwasi oyo azai ko loba makambo ya yebi oyo aza nango sir. Kozala se bazala ka place mon côté, ça c'est vrai. Bazala ka place mon côté, mais baza divorcé te, mais baza séparé. Ce qui vous comprendre, pena ba analyse ya batu nyoso, ezola ki saki batu wana baza séparé. Azala na zemi ou pas, ce n'est pas le problème. Mais baza nanou pour le moment séparé, baza divorcé te. Ça c'est selon mon analyse. Na koki kozala pe, na ba erreur, na ba analyse nanga, mais en tout cas, je pense que batu yo baza séparé, mais divorcé te yango boza komona fali ya umeli makasi kobala nana ketchup parce que bazana ba azana no lié na nini na mariage pa ni Nicki Minaj. Je parie que nakoki kozala pe na komi kosa tangu mususu pe Nicki ya boya kabasa la divorce yango epesa ka nini mbutu mbutu entre bango parce que comment expliquer ti lelo fali afani na poto pendant beaucoup de temps na mwasi na yeni nana ketchup batikala jamais ko sala mariage batikala jamais ko sala mariage eza signe mususu akolakisa ke kote mususu azana no lié na ba na banini na acte ya mariage wana azana no lié me baza separe parce que boza komona fali azana mwasi mususu bazobo tabana eza olakisa deja bas esila baza separe menano basinya papier divorce te. Na kawana na ndenge ya poto na ndenge ya poto fali aza kosala biloko babenga ka aza infidèle aza infidèle parce que aza nanu lié na acte ya mariage kotoyo mozo comprendre na je pense que je me suis fait compris na makambo oyo ya mukemi ke ba confusion ya ba parole ya ba mot soki batu alobi bakabwani et si eza ku signifie pe séparation eza ku signifie pe divorce kokabwana mais ere komi na ba mot français soki balobi séparé na divorce komi de makambo différent
Si kanabino bat bozo lobela ba passion alimentaire. Et boza ko lobela passion alimentaire. Soki bat baza séparé. Akope sa c'est normal les abana na ye akope sa bango mbongo ya kolia mbongo ya mbongo na bango po bana baza la bien mbongo ya ba ration na bango akope sa bana c'est normal aza papa ya bana na ye baza la séparé baza la divorcé akope sa ba passion wana c'est normal eza droit eza devoir na ye eza pe droit ya bana ko recevoir makambo mbongo wana eza droit pe eza eloko moko légitime pourquoi batu baza ko benga na banini na ba live ya batu ebele ko se contredire na makambo ya mike mike baza séparé oui maza na droit ya kopesa ba passion alimentaire to natikala jamais ko loba soit natikali jamais ko yoka batu bazoloba il faut batu wana babalana personne loin de là mutu atikali ko jamais ko loba makambo wana fali azo sala vie na ye mususu nani na nana ketchup azo sala vie na ye déjà il continue sa vie. Niki menga pe sika aza azo continue vie na ye, azo sala vie na ye. Mais bango baza liye na makambu ya bana ko liye bango ti monde, ti moko na bango akotika mokili oyo. Soki lelo, mwana moko abeli malade, mwana ke hôpital azo na urgence, ba parami balona ba ukuta na wana. Ozo mwana. Parce que baza lié pour l'éternité yamakila ya bana wana et lié bango ensemble baza la séparer baza la divorcer fallait couper sa passion alimentaire ba tournonet banani oyo bamida bademe ce sont déjà qui ne fait que des baises pour ne rien dire baza wana kaka pona ko alimenter ba baise ba polémique ya pamba pamba la réalité est que so ki fali aza penza amne ni divorce. Asa la kasi mariage na nana ketchup. Asa la mariage za se facile. Mais pourquoi zo sa la te na niveau ya Paris? Parce que bango yisou baza na poto. Parce que eko zouaye problème. Aza déjà marié. Il faut aza la nanou divorce. Po a kende na étape ya mariage moussous. C'est simple. E za nango simple. Awa to boy makam. Nani niki menga. Aza la. Azala na zemi. Azala na zemi te. Wane komi pwe mususu. Sika deze mpwe wana. Soki niki azala na zemi. Eza obligete ko zala zemi ya fali. Me azala na zemi. Me tamu seza pe ya fali te. Leloto komi koyoka ba mbatu misu bazolo ba zala na zemi te. Azala boye na boye. Eza na boye boye. Batu bazolo ba. Me nyoso toza koyoka na ba rezo sosyo. Eza ba analize ya batu baza ko slobas. A partir ya ba intervention ya batu ebele na ba nini na ba live ya batu. Eloko naza ko pesa toujours niki menga faute. Aza mwana poto. Ayebi ba droit na ye. Soki ozana zemi. Ozana zemi te. Ba oyo penda ozana bango sir ba proche na yo. Basta rebele bazalaka wana bazalaka na monde oyo bazemi na bango balakisaka ngo na internet ezate pona ko prouver batu metia yango kasi batu batala parce que eza deja likambo ya base aussi o memi makambo na internet soki oza na zemi lakisaka kasi ba photo total e pa ya pa na nyoyo ya sarato la ba video wana e komi ko pesa ba doute batu ba komi ko loba ete ezalaki nango ya bilamba ya ba o biloko basombaka certes ezala bongo te ngana za ko militer toujours ndenge na za ko loba pona justice ya bana basi droit ya bana basi ndenge na za ko bundela toujours e na monaki ba video wana esika oza ko fanda totali bana esika condition na bango ya baza ko sala ba devoir na bango yango nde sika na bandai ko sala ba video pona ko défendre niki menga parce que condition oyo bana bazana kati ezalaki ko simba te na hotel ya star munene neti fali ipupa pona nga zemi ezala ngo loko ezala te akozala na zemi ya mu n'importe qui aza mwana mwasi aza séparé soki fali azo continuer ko na vie na ina basi misusu yepe akosa la vie na ina mobali mususu ce qui n'est pas étonnant et ça peut normal mais ça c'est le que total ape bana na ye oyo acha bango na niveau moko na bana mususu soki fallait zo kabela bana ya Niki Menga mingi soki botali bien bino batu bozana misu ya kotala
fallait zo kabela bana ya Nicki Minaj mingi mingi na bat, na ba internet soki ati aleki aleki soki asombeli bango eloko azola ki na internet soki asombeli mwana mwasi wana ya, ya liboso ateka na internet me ba misusu ya, ya nana ketchup to mona ka esika za ko somba aleki sipe na internet asala ka yangote pourquoi sala ka toujours na bana ya Nicki ezako lakisa ke aza ezana likambo ya mabe kote kuna sikaza ngaka alave yango akashi yango na ndenge ya nini ya kokaba po papa normal totala ka ba musicien ebele ba musicien nyoso ba oto moto yebi bazana bana nil part totikala komona Fabregas par exemple akabela bana na television ba wera bakabela bana na television ba kofelo mide jamais tomona makambo wana. Mais c'est fallu que quand ça sombe les moines et tricot ils ont la télévision. Surtout moi n'en ai à moi si à l'ibosso toujours ça sombe les logos faut être la télévision. Qu'est-ce qui se cache derrière ma camboana? C'est sanga nazamu tu n'as pas la analyse ou nazamu na analyse intelligente. Bah analyse ou ils ont bio pena avec chronomètre pembeni. Il faut na loba ma cambo muke avec na ma cambo ebele mais la tiango na minute muke que Nasa la live ya iner deta nangana zana poto na ebi ke iner deta ezata mulai ezata ebele po na batu ya poto alobotala kape na ba na ba na ba nini na ba journo televize kotoyo ezala kanango ba 10 minute esili paske batu c'est le temps qui compte me ngana o nasali deja po nanga pe na moni deja eza deja TV5 na deja ba RFI nasali deja plus de 10 minutes eza enough. Naebi que tout le monde m'a écouté, vous comprenez, en tout cas, on est dans les bons. Salutations à tous ceux qui me suivent. En tout cas, à la prochaine.